Olá, olá, sejam todos bem-vindos ao nosso canal VRTV World, la chaîne de la vérité. Babi VRTV World, la chaîne de la vérité, de Makambuya mestre. Babi yende boss de boss. Babi maître Adolphe Kassanda. Mukolo VRTV World, la chaîne de la vérité. To sepeli su kokuta na bino su mukola lelo. Les angali ma chance kikuya lokwa mo mesano. Sepeli su na pesi bino tu bambote sika bozali. Babi kali ma chance kikuya ne makam na VRTV World, de la chaîne de la vérité. Lelo to yeli su lokwa mo mesande to yaka kaka. Babi toujours et pas mima. Babi pas mima c'est WhatsApp na kuka na roi ande base ande makambo donc ali ma chance kikuya kendane musika te asuka ne awa et pas mima. Pas mima c'est WhatsApp bisonde awa nde skande to sala makam na bisonyos donc soko lokali ma chance kikuya on a te mission ne mo boiso pa ça lango wa na sana musika te c'est WhatsApp na roi on attend qui donc to za vraiment awa lelo to za surtout eli bino ba nouveauté o to benga ba novidades. Sempre nós trazemos nossas novidades para vocês que estão lá em casa, ver o nosso trabalho. Sempre começam a gostar do nosso trabalho, porque tu sala ngo kapo na bino, tu sala kapo abino bo sepela, ndenge mo batala ranga, babi que mettre foudre place aux anes biko zolanda li ma chance kikuya, lelo va to zana mission moko ya makasi invité na biso mo vraiment que babi que ye vraiment babi yenne mutu neto zane a lelo yenne mutu nazo pesa makambu lelo donc boza la na bolonga ba TV na mutu boyoka vraiment parce que ye des fois je sais bon pharaon côté le matin donc faut vendre vraiment Olanda VRTV World, de la chaîne de la vérité, babi a boss Adolphe Kassanda. Donc bolanda on va ba musicien wazana ni non loba komote parce que yene ngazana pardon nous mon mona ye vraiment na nguna loba komona loba te pardon. Merci tokota to te invité na biso azana biso lelo. Kande te bise bino ki lelo to na artiste biso makasi. Bino mona webi ki lelo va bo mona ngana loba na kombote parce que tozali ene awa yemoko opesa komone mingi pe boyebi na bino kombo na ye bate spectateur na biso ya VRTV, la chaîne de la vérité mingi voya boyebi na bino ye parce que na bike boota bobili yake ye wana tata ngo ye wana papa ngo to lukaka ye wana donc elle veut dire que lelo voya tozane vraiment awa obiso to mesana nde to babi ke ndako eyamba bapaya te ezanda kwa lipambolite donc VRTV World, de la chaîne de la vérité toujours to yambaka bapaya lokwa lelo to yambisu mupaya munene na kati ya VRTV World, de la chaîne de la vérité to pese ba seja bem-vindo Junior Belgado. Ya boa tarde chance kikuya merci pour l'invitation na yo lelo zana ngaiti papa Alvalade mukolo kope papa sikasika to zana lelo donc awa shemima na WhatsApp na nenga kuka donc na sala nga pona yo po na kopona ke lelo fona peso makambo lelo fona fula yo batu bayeba yo yo bongote yo ane akopina donc to Rolando na onte wana bomba wana no Junior to yambio na kombo na Yesu amen c'est parce que za chaîne ya prophète donc ya prophète Adolphe Kassanda. Bonjour prophète Adolphe Kassanda. Donc to banda non to ya musana mse banda non na kombo na Yesu parce que so était ma trop to yambi merci nenge onzima ki convite na biso parce que mingi pe ba obengo pe bo négliger na po yete mais yo vraiment pour non ya donc lui non ça ba question na yo merci bon se fait tout non parce que moment auto kende eza moment moko eza trop difficile mingi bazo koya bo keste belezo kufa na quarantaine na oyo donc on tout na papa Alvalade comment zo l'exa moment na ya quarantaine. Oui, quarantaine est le cas bien par la grâce de Dieu et bika biso bana nzambe avec Dieu nous ferons de grands exploits. Donc cité latino tous a toujours grand complet tous en a ba chef Lamborghini Petit Jésus ba chef Madambu tous en a Brice Konzo ba Madouda Chante ba Yabelinda tous en a ba Mino Diaz ba Spirine ba La Vie Solo tous en a ba tutu orchestre donc ba Billy donc tous a orchestre complet cité latino grand complet na ba biro na ngai tous ensemble donc malgré quarantaine tous en malgré quarantaine ba zo qui déjà acoustique fait confinement pour ebi kana londa ngam na bandaye ba acoustique nde fika bandaki on akini yom to bandaye mutaliboso
kasi kota na YouTube it. Ah bon? Au monde que so koti na YouTube dans Junior Belgado TV au monde que ngam na banda. Tenebi ko betaki acoustique na yo. Ngam na banda ki autant on fait ga beti na saluer Sikazali le padre moto ya mbo Jésus de Niance. Ton beti ka acoustique petit makamna nenga kini maman ngamo Belgado Nathalie ngam na pesa pe makamna Londati. Maman na banda acoustique ne ba frère musu balandi courage. On est ensemble. On a vu que yo zaki deuxième personne betaki acoustique na kati ya Luanda. Oh mutali boso betaki nani? Ngana osa publicité mutu te mais ngana ebi ke yozaki ngana ninga ko loba vrai chance ki kuya o soigner papa le valade mutabeta ba 3 jours abeta le valade vena nga Mario Valentine bolamu leke belé aye Mario Valentine to ebi na biso vie mu ba bolamu leke be babi mikili pa mapa manzambe lamba place za ba mbote belé mon vie tebi ke yondo sa biso to zataka yo moi chance ba bimi bien boboye baté Mario Valentine ya beta ba original yene base babi yene sala moi acoustique ngam na banda kiango na ndenga mabete so l'Italie affiche na acoustique on comprend que Belgrade banda ko liboso batu tu be sutu kaka mikolo mais eza bon eloka malamba landela ngo kaka batu balandaka c'est ça quoi ngana bi ko za deuxième personne c'est bon pour mes athées Junior Belgrade Nathan on a quarantaine tous on a quarantaine depuis je vais me passer na ko quarantaine na te na to beta de ana mambo tawa répétition show ezaki 5 comme 1000 ah bon o ba mission Luanda ba ko raso sala ngote wana Junior Belgrade mtasaki oh na sala ke ngozana image te ozana internet to ko internet te na ko internet na mona kina ba concert na ba concert no bazala ki naebi ba ko beta kango nazotu na quarantaine na biso oyo comment au sein déjà album na sa quarantaine na oyo o comment na quarantaine na oyo nga déjà na tuni ba moment quarantaine na ezaki na sa quarantaine na oyo mingi pe ba musicien belé bazo sa ba album na bango mingi pe bazana be studio donc yango na tuni ke na quarantaine na oyo comment musana ezokende te na nenga quarantaine na oyo na yoibit ngadana embela ba Alain Vizoka na gas ba jise boya Pharaon Planète ba clip na mode ile kaka na embela ba Bruno Gérard papa confinement papa na Bruno Piquet no mobala ba to Mireille Bilongo na embela ba Elvis Panda na embela ba Nitu Kanda na embela ba Kilelo le bima ngadana sala kianga ba mise na ngai neti Lamborghini Petit Jésus a embeli quand ba confinement o embeli boss Jérémy Lelo na zo Brisque on zo embeli Trésor Kininga yaya Clovis Kininga na zo Maduda chante embeli Shagi Vuvu comédien mes patrons à sala comme mes patrons Shagi Vuvu donc toza na studio lo nga pa na ngelo tikalika ba clip même ça qui lelo na sala sous featuring Morona Tardeli Dino o ko bima déjà samedi linga bima le 30 dimanche mais na tchango samedi pona eza journée à show ya Rigouti et za na mambo te wana donc na zala wana eza pe sorti ya Zembo de oye mango bor na ngai ba kilelo lelo donc nga na tika ba clip to tika na na moment oyo soto la dit bien ba téléspectateur na so ya VRTV World de la chaîne de la vérité Belgrade oza na studio déjà au Silisi ozo ya ka clip na si donc ba Zembo tika ba musicien neti lobby na ko yima na Zembo ma Duda chante o yembeli Shagi Vuvu donc etikali kaka après na oyemba suna nzema nega ngana ozaka soka ba déconfiner biso ndenge toke na quarantaine on sait déjà combien d'albums te na sali combien de nzembo na sali ya Trésor Kininga to sali ya Shagi zaka na album moko zaka na kilelo lelo na katsu ya kilelo lelo nango bokuta banzembo ba Bruno Gérard ya ba Jite Boya Pharaon ya ba Alain Vizoka ya ba Nitu Kanda ya Elvis Panda ya ba Dadi Malele Dadumbi avanga mijo diomi na katsu wana donc vie na Jite Boya Pharaon ndeko zoyoka mutuno Junior Belgrade nenga lobike na temps oya quarantaine Junior Belgrade asali kaka album moko azana kana album moko ne ba ninga basala na bipete non pe bimite donc eza banzembo na kati wana okuta banzembo yana biko zana na studio parce que nano bimite ya ba mise nano esilité te yanga da part na de sili et trende ba chanteur na ngai po za album ma groupe quoi ouais Junior Belgrade azana na studio asali ende monemo album ne moko etaki ba ninga pe basala ba 4 ba D Junior Belgrade a salé yo o comprendre mon ngana lo bater na comprendre te ozo comprendre te yo sali obi ko za na album moko ya yo déjà bi te
Et ça album titre nango c'est quoi? Kilelo lelo. On a pas comme ça ba maxi single. Na ba maxi single na ba on kana 4 album ya Kilelo lelo. Siko ça album ya ba ya orchestre. Siko nga déjà na yemba na silisa. Et tikali kaka ba musicien na ngai. Ba sala ba clip net ya mbugini dato sisi. Ya kozo dato sisaki. Et tikali ya Maduda chanti na koyemba lobby na nega. Parce on a lobby te nyonso na tozana on kana album moko. Mais déjà na bimisa maxi single bi maka boîte rouge kala. Tenga na zoloba ya quarantaine. Na zotuna bien, na tuni na tempo de quarantaine. Na ta ya quarantaine otozo lexa bana to kotango bana na mars. Yango na tuni combien d'albums salobi na ngake moko. Ouais, pas du quoi. Oui. OK. Junior Belgado carrière na musique au banjango. Combien de temps déjà bandom au côté na monde de musique? Si on a bien combien de temps bandom au côté na monde de musique? Ngal bandom musique mona muke na bandom mara ba choral. Ya ça nécessaire vraiment. Ouais. Après on a ngala misete Angola. Je ne suis pas un musicien. On a yeka na Angola awa non. Ngala za musicien banda Congo. Na banana ba choral après choral premier orchestre na beta musique ya quartier otobabe ngango VC Musica to beta ngo quartier na ve na Laurent ba chwa pende na salu ye bana mazalemba bana salongo bana ya quartier après wana na yeki okoma pa ve na ngai zikomani sika to beta dalai to beta Marie Kizengi na matete après wana na yaka pa ve na nga dezimbo senaka ta poto na yepa ve na nga mebwanga après pa ve na nga mebwanga na ekipa Kofelo Mide simba te na betaka 2 mois ndenge na ya Angola na Angola banda na sala carrière na ngai ya musique donc banda sala groupe na nga Cité Latino Seneva pona bana na 2011 ezaki fondé par massa na ngai tozana Simon Arabe ni tokanda le bijoutier Fiston Wanzu fils qui a la député doyen Liot bato to fona la to sala bango orchestre Cité Latino. OK. Donc na Congo donc na beta mon sala album te na Congo. Oh, pas nani, pas si comment ni na yemba. Na Marie Kizengi, nzemo au générique na biso beta. Ouais Marie Kizengi. Ya sedaka tana liba ya sedaka. Générique kango sala pe succès na. Oza ngota na téléphone oza ngo. Ngala ko bula makambo wana te. Na yemba. Na tali bolingo na ngai, na sia mbula mawa. Na boyi pizole tika bilembo na matama na ngai Mario Valentino. Bolamwe pulagati ya bolamwe pulagati Bruno Gérard ngai bolamwe pulagati Mario Valentino c'est bon oh yo ya mamisien na bino ma desu na loso oka ba oh bazama miso ma desu na loso je n'ai pas polémique te ali ma mamisien desu na loso pour ani ce sont des aventuriers bazana ba œuvre très ba beta placement tout le monde la ba beta na ba kwena bango kaka c'est pas ça la musique musique eza mutu faut tambola ka partout bato no songa na mbia na bazena bango ya loso yo ya mi banani we mi ne nani papa tokena na sima tozo continuer tozo ko bakaka ba bi Junior Belgade Papa Dolphy Kassanda. Ozo mo Junior Belgade. Adeli dino mo. Donc babi ke Junior Belgade azo pesa makamba abi kali ma chance ya mane ba misia madesu ngana ebite bato bebe nga yambia bengo ya madesu na ebite afumba soki bazaka wapi so yenda za afumba to yenda za original ngane sikoni na za bo polémique voyage Junior Belgade la linga vraiment polémique té mais ngena otuna na ngaka po na yeba parce que nga na yemba na ngate donc bino ka ne bo sala nga na comprendre que o ya yemba ba question ça yo ba réponse nga yo tuna ba question to na repose voya ba question non normaliser pour malaise za pour malaise ngande le kenga ka ke na yembe batama desu yango na lobby Olifa Mbondo na Belgique Junior Belgade oui oza anda kuna nga non ngamna yambi oti yambi muto je crois peso succès succès mta pesa Olifa Mbondo na Belgique Junior Belgade to bandi okende ero ya Angola na Angola ba moko bani mama musique okoma parce que na Angola to na yaka mama na sa be ba cop na sa ba cop yobi ka ba ser ngala botana bande kwa basi balinga ete mama miswa musique wana wa musique mais le ko les a adon mane oboyo simbe bango kisi baba nende ko boyo simbe le ko les a don yango mona na 2011 don na manifestati les loto za donc na 2011 mais ton aya kana kuta pe moi quelques frères babeta na bango kaka ba kosa musique mais ton na ye na lobby fona ba non idéologie c'est de nuance les pas moi ce banda ke panani
na bana pas mutu ngala bana pas mutu ngala mutu mais oh donc Belgado e robani maman na bana ni pas mutu ni pas Congo bololo oh Belgado papa na bana pas nani na bana pas nani tangela sika ngana banda non oh la mukano ka maman yo moko na ya na betela ko na solo la un journée moko boyi na solo la na ba massa na Simon arabe garçon bizarre na solo la na ba fils qui a la députée na solo la na ba doyen lioti ba nitukanda ba fils ngrata lunangu bana peta ngol ba bisinga ya yone ngo yembaka que il faut ba moko boyi yinga le bikut fo na ba sala chante tout le monde maman Simon arabe garçon bizarre le bité yo voy mbaka chante fait na banana ba ok, tout justement. Baté spectateur n'a pas RTV World de la chaîne de la vérité. Junior Belgade, Abina Angola, abîmé pas moutouté parce que ce que non, abîmé pas moutouni, ni bango. Disco pendant, bango coup abîmé, c'est ce qu'on abîmé pas moutouni. Ah, chance. Merci. Pardon, papa Zanda, qu'on a dit qu'on a cette information et pas bateau, on des amusana. Junior Belgade, abîmé et pas moutouté, n'engé moko lobuke, yemo baninga ne bapoya qui est. Donc bah soutenir que bati akoma ki na niveau que à sa makamneti le place azali Junior Belgado banda obandi musala no ya musique ya na Angola combien d'albums de Osalia na kati ya Luanda na bimisa maxi single ton le pas de bimisa ki boîte noire nga bimisa boîte rouge disque ana na teka ngona ba izara un show mon amiez mamna lo ba Philippe Otoni ayebi kashoki bilamba ayebi boss ki c'est Mobutu ayebi na teka disque na $100 na bossa na si je ne trompe pas les arabes 2013 ou 2014 na misa boîte rouge na boîte rouge wana mbilas na ngola boaka vidéo na ngwezali na boîte rouge wana to emela dadu bi avant ami jodi omina dadi malele Roma repataka voix na boîte rouge wana na yembela ka susu fiston wanzu ni tukanda na Elvis pana ne yana bakilelo lelo ouais et ça na teka ngona miezi malgré na sala en promotion bientôt yobikaka mais les lots que tu as qui le quoi deuxième autre que ma deuxième et ça deuxième album nangai bete sono mo bo moko na ya kilelo bon na ba kilelo na za bomangana bomayo to bomanae pona jisefa to bomana papa miliki basangisa ngona mafuta nzoi guezo pesa tokomye wolo na banzoi jise obosani bolamu ya Belgado oya salela yo tunata Junior de Bandal Rasimonel olingi ngana lela ya oleli sanga mingi deja papa buyana ngai papa na miradie jise buya motema bébé c'est Thailand wana jise buyana yesu na Bruno nanga Brino Gérard nanga pona yena komaka ko ilisien kofo pona yena kokiko boma moto mana jwana sita musolongwe bamanda batikala na sonye ngala tisanga lopete ngana koma mera bala nwela mombo balondo angaye apa wana na su na nzembo Junior to senga ki o moko me ko be na kena sa sentiment na nzembo to mana ibrato piana oyuba misana basala fitting tenga sa fitting na ibrato ilo za on amila ale visor body kuto tika kanzo toza plus que cola oza spécial na câlin love you bébé ta graisse na poulet comme soupe blaze ma vuzi soit ça fait du bien. Oh non, salut, ça va bomol. Donc c'est bon. Merci. Babi que Junior Belgade vraiment yaza kanende boye. Chef soupe de Coca-Cola, babi yondo simbi Coca-Cola. Donc héritier voix match congolaise. Bon anniversaire à toi, héritier voix m'envoie. Babi Padou n'a rappelé la bosse Diego l'homme le plus chanté des congolaises. OK. Babi la bosse Diego batterie papa. Babi grand liboulou ndé makamso ali ma chance on vit vraiment chombo mwani babi que Diego batterie Padou ya chance ndé makambo donc to pesi no ba mote ska boza. Ngapela pesi mote pas Nico Kai formateur de boss.
Junior oza ndako na ngatika kimobulu na kati ndako na nga VRTV World de la chaîne de la vérité. Babi que Junior Belgrade azaka somo na ese bino de que na mi mupaya moko azae na ese bino que azawa mystique donc ndemo jansi de Panama les grands caméramans babi ndem tasaka VRTV la chaîne de la vérité et que liboso. Donc il est là vraiment ça va ya ko ina nebi ke bino zo ne bozana bo ba ngo Junior Junior akende la kabo Belgrade babi Belgrade tata sika babi yende pardon tozolande tozaka toujours na Junior Belgrade nga vraiment be monsieur qui akenda raté parce que tala ka feto meka rochité bande ko mena sote po atokende Junior Belgrade na sa ba question na tunaka ba question ana tout na ba question amano vuite polémique ité et ali ma chance qui ko ya ngane polémique ité nga ba ngana polémique ité mais batunaka parce que loin de tozoka ba musicien ta lebele nga musicien donc tozo yebate babeta wapikasi yo même pas la monnaie préfité donc tozo yebate na ninga polémique ité donc tozo yebate oyo nani donc yango la zo ya makaba on a VRTV World de la chaîne de la vérité to banda ko comprendre si ko musala mutu na source na ye et si kauta parce que ebele bazo ya awa azani mwana verni a komi na Luanda a kutena mwa bosi mo boye azote ka mweloko na ye yeba komi na musicien ayemba bosi wana ayibi voix kingani asangisi nda komi musicien donc tellement VRTV World de la chaîne de la vérité ngana on polémique ité ne moi ali ma chance ki kuya boya polémique na vie yango tozonga to banda comprendre bango moko na moko parce que to ko ba mi ma vraiment WhatsApp atuna ki bichansi ba leke belé ngami ma to ko yana ba appeler to limaka te pas mima babi sur WhatsApp na ro on a tant qui na zo ba toujours awa mela na donc ba ma sanga moins cher mela na vraiment à l'aise to a toujours na Junior Belgrade zo ko ba question na biso oyo et ça ka biso vraiment bien to tuna ka on a VRTV World la chaîne de la vérité yango na zo ki Junior Belgrade ba musicien na otanga ba kombo ana Luanda nga benga ba musicien so otanga ba kombo ba yuma ninga pa ba yuma nga kasi yango na lobi boye ele ka pa na yo na lobi boye eza chaîne ya biso na VRTV bon on a photo na non ezaka oui oh ba photo les que question na VRTV te o ba non oui na rolo ba pété okino po lo ba te ni sata mutu te yo zije ngai o zije ngande non zije parce que ça ndenge chaîne de to ça chaîne bo chaîne na no futinga to sola to leka ba futio ma bébé ya te so ba futio ta ba futio te za musala tio ya o boniko o sika ningane mama kala kalota la nga sonyo bo se ko kikuya cha se papa bon la biso te biso Junior Belgrade de Zalaka boy donc yo vraiment mon vieux vraiment ngane vraiment et kento so na te ambiance ngane to kende la ka boy donc so bo la nyango ya passe ngane za Junior Belgrade na kacha Luanda ba mission yo mona basala msana bango bianga na otanga na nga ba kombo pa yo ba koma mutete so ke za na wa oui obi so ke za na nga non otiki na non na baina devora azanani musicien tata tia ou te pas tata ne nani ni ba Dolphe te Vedolphe sali tous les gars devora oui bete et puis quand les tata a devora ba biote G3 yozo tunanga sugi muto utanga kombwana sugi devora kena ndolo ba to ba sala misala ya photo ni wala photo ni na sana ngome itile olakisango trobi boy ba fanatique batu bolanda biso tu soki na yebaki na loba na yebi ya na bi oyo sepela na misana bango ana kati ya Luanda soki ye na yebi ndete ye no yebi ete na ko mona musana ete ya c'est bon un problème te J3 asani ba mission yo sepela na misana bango na Luanda J3 peta ngol vision nao J3 comment les anani loba comment bien comment les ara J3 option so tebele na peta ngol asa eskoni musana yo sepela na beta livalade ninga na beta feka batalvalade ko nga batalvalade ka yo CD wa masoba yuma J3 babite kaka ba CD pa Junior Belgrade yede ale ke misa yembi pe ayembi na mana na ya kikotala yo jeudi na pokwa na kuti lopango bakangi wala mazemba weka c'est bon J3 babile yazongo te ka ba CD toke na 3 et comme trop pen drive ce que faut te ka ba pen drive te ka ba pen J3 ndeko na mbali pardon limbisanga yaya
nga bato yobi kalima chef kwa ngane polémique te Junior Belgrade a lobby te ka CD to ba CD za ka soute comment o te ka ba pengraphe 3 tripason leader amboko asayini misusuye kasi so na yebi soko osepela na musala na moni auto bora azani wana zo bosser zo bunda bakopona ke tonga na sala générique pour ebinga sala générique na 2014 on a boxa bakabuya kota bonté makamwane za mbongo nanu oyeno oyeba komonte yo koyeba kala sina bande koyeba repino oui to solo comme journaliste donc obengisi c'est normal. Oh nini aboyebanga ya passe oyebanga ka ya bien na osala oyebanga ke na osala na alva na osala no place mo ya bien na makashit malo bange choqué au forme oyebanga na conservateur na zo cinéma ma billet qui personne s'était encouragé mon frère nga na kuta pe na ngola zo bosser un temps ti passons yo banzimio leader bambote siko zali toke kikuya nazo nanga na 5 to malé DJ Omar yo mo ke kwa Karine Mokonzi ngani ngarandu te yo Saratola te ngaka chance ngaka chance kikuya nani susu Didier Omar c'est mon frère bien mon frère moi ça va te aza chanteur ayi mara bien asala ndesco orchestre azan orchestre te Didier Omar ba peso conseil pas Junior Belgrade oui ça conseil aza frère na ngai normal aza bon chanteur ayi mara bien ana voix bien alonga pe distraction sala ka pe orchestre bon pour ezana bato basala bazana ba orchestre na bato bana ba orchestre te il y a dit au moins qui conseille toke na 5 na 6 na ngai nani susu na nani Jaguar ka Jaguar animateur ya te animateur au mago au moins comme ça musicien mago Falatino Mbogo Jaguar c'est mon petit frère bande ko na ngai az artiste azobundana namoni abimisa ili tete lilete petit na courage bango bazaba ba petit na nga bana na ngai Junior Fila bon non la monesika imba te na yoka ka Junior Fila maintenant ya yikate na yoka bango ba racine sunda otangi sute otangi batu ba janeli ba cheche de ba janeli bazali ba janeli simba ba lijabi bazaba frère oyo ba bunda pe na musique ya mboko tobi to nga pone batu na to soki na biso ka na Junior Fila ouais soka bosaka non na oka musique nete mais non pe na zana événement na été soka bosaka un temps courage bon. Merci Junior Belgrade to sepeli koyoka yo to sepeli susu nini okiko message ni okiko pesa ba téléspectateurs na oui message on a repesa ba fan tout balanda émission na chance kikuya bozanon bo s'abonner notre na chaîne na bango merci na ebike avec chance kikuya makambo eza na expliquer ba fan balingaka nga Junior Belgrade papa Alvalade papa Sikasika mokolo cop le maître de la rumba ngolais muto na mwa banze mona ebeta maramo dimi na ebika na pa mima pe ekota na mwa pa mima toza pa mima na kuka na WhatsApp okotika sole kika tank okoti babe kulwa kimbuta tunika pa mima na WhatsApp donc au monde a VIP sécurité assurée donc erande mo chez boss mambote ba VIP na ba VIP na expliquer ba fa na ngai Junior Belgrade eza orchestre cité latino toza na studio to banda karaté ba clip karaté ka so ba déconfiné Luanda oyo na ozana kini pona kozwa trophée ya culture award na mona ki mouvement bo s'abonner na chaîne na pe Junior Belgrade TV na zona bo mona ba novidade des zona tozo bosser kaka ba o balinga ngai na ne ba so ba déconfiné na comme chaque dimanche chez Mawete Junior ana oja na face à place chaque jeudi na zala pas mamote na Petrangol samedi tokuta na biso tuna show chez Mamote et Arigoti tozalo ananga moko papa Alvalade na Rosala Didier Disquarette Didier Nimi merci na ba fan to ba soutenir ngai les amis de Belgrade les Belgadiens leader Ibuba yo yebit Chagi Vuvu tous ensemble les amis de Belgrade les fidèles na bosante major te les millionnaires na bosanité Nico Kai formateur de boss fiche Mangongo les millionnaires JC Boya Faron Planète Bruno Gérant Armando Viti le full boss Makamwa Danger Zoya tous ensemble avec Junior Belgrade Cité Latino to sepeli Masola ba yumane to beta raté ouais
on est ensemble à Junior Belgrade, merci à téléspectateurs de VRTV World de la chaîne de la vérité. Merci parce que si vous avez besoin de s'abonner à la chaîne. Mais chaque qui a dit que papa na katio pardonner na katio maloba. Yebsa bango Belgrade habital valade bango pe un jour babeta et ça bien. Biso ko après des confinements tozala na kin kozonga kin maman to ketia kina mise pona. Pardon, papa nanga. Tout n'a pas d'Istanbul. Donc, Junior Belgrade, bon Canada, tu as l'élo. Na linga polémique était mais on est fait au Canada. To Canada, tu as l'élo. Junior Belgrade a l'obike. Yenenga zaboye azokende Turquie non qu'est-ce que nemo bimba. So ikagat ba déconfiné na kekin. Alors bon Canada, tu as l'élo. Production bana Turquie hérité les senga ba garçon chameau. Ba zébé bana de combien? Comment on tient à ça? On a bato ya panga atelemana ba la tikeli oyembi na vraiment bato ba yoka message ni oyeli bango donc biso va être travailler ka bongo donc a vient nga papier ambassadeur babi tata zebola babi zebola ka babi yende bas ya li ma chance ki kuya parce que aidakali ma vraiment vie ou mais nos amutia malamu moko na ebité papier ambassadeur on va faire mon sola bien sola vraiment bien nzamba pambolo toujours na libota na yo. Tout bambote est-ce que besoin ba vrai chéri na bi ke bolinga ali ma chance ki kuya ba vrai jo les avoya ke surtout bana congolaise ba bi ke ba jeune congolaise ne makambu bana kuka palanka na bi partout loin de tout banda ba poto wapi ba France ba Canada ba États-Unis donc na pesi no bambote est-ce que boza bo continuer pour s'abonner toujours na chaîne na biso ya VRTV World de la chaîne de la vérité ba binde kuno kuta ali ma chance ki kuya. Ali ma chance vraiment vendre vraiment na plateau ali ma chance est-ce que ça l'émission n'a pas mis na roi donc so continue à attendre ki couloir ki mbuta o kuta vraiment ali ma chance l'émission na tout à ça la awa donc ande ki mais parce que so ça l'émission après suka la melo yo mela ah vraiment des fois pas mima va chez kenda malam na pesi bino tout ba mbote est-ce que besoin ba Congo na pesi mbote réservoir na nga place oza ba mbote tulinga bino makas parce que mon matotika mission na biso Junior Belgrade apesa bambote pas batinaye parce que derrière tout apesa ne derrière bambote belé mais apesa mbote mwanda moi 3 personnes ayemba comme ça biso va être souki wana. Oui ba bonjour ba bonne tarde ba bonne nuit ba bonsoir est-ce que bazar Hermine Mwaka Christelle Mwaka bébé Kingombe en direct de Strasbourg. Sophie Alelo, Kabeja Femme Mystère, Pierrot Leblanc, Nabosa TV, Nangale Jobilele, Sa Majesté. Ah, mauvais Mario Valentino, Bolamoleke Bele, Yake Ndabapoto, Yebilame Bele, donc on est ensemble. Non, il y a un bon Bazana Bonanga, Mama Borenanga, Yende Borenangai, Mama Borenangai. Ah, bolingwa motema na ngai Mario Valentino pukolingo se de bolingo la ngai kaka pona mbongo pukolingo se de zoto kaka pona valanga ah Mario Alex Kaleji ah mwana mama kosala boete bébé baibinga leader mwana mère baibinga mima baibinga chasse kikuya baibinga jiseboya baibinga Junior Belgrade gela kizoze mazana bona mama bore na ngai yende bore na ngai mama bore na Erobi Masro samedi on est ensemble quoi. Ça c'est Junior Belgrade, Papa Valade, Papa Sikasika Mokolo Kop, Gilo Kabambi, Peggy Mouna, Doyen Liot, Nando Lusadis, Betou Kiala, Sos Alberto, Mouzé les Petits, on est ensemble, c'est la famille quoi.